Amen libota, amen bandiminankolo, amen baboula mina Yahweh, amen peuple de Dieu. Bozolanda biso partout dans le monde, na baitando ike, pe na chaîne officielle l'église de Lubananzambe au bozorotala biso. Et c'est que secondaire spirituel prophète Konde Polo Dominique, descendant d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, azaï na tournée pastorale na province ya Okatanga. Normalement secondaire spirituel ayaki forum munene oye sangisaki ba confession religieuse pe na ba chef coutumier chef traditionnel oyo esalamaki na Lubumbashi na hôtel Caravia. Profita ki po ete a visiter ba fidèle oyo nyonso bazali na province ya Okatanga na Grand Katanga Mobimba. Sikoyo tozali précisément na Lualaba na Kolwezi wapi esika lelo dimanche 13 novembre 2022 mobangi na culte unique oyo kosalama lelo awa na stade Manika oyo ezali awa na kati ya commune ya Dilala na quartier Jekamine toujours na Kolwezi. Et c'est bino bali susu ke dans le cadre ya historique muke église Lubananzambe ya Kolwezi ezali na 15 paroisses plus siège donc bazali na 16 paroisses au total. Bazali na 40 serviteurs donc Kolwezi awa ezali na 3 communes, commune ya Dilala, commune ya Manika et commune ya Fungurume. Tout la nanengini makabunyoso ekosalama en attendant tozela arrivé ya yemoko mobandisi secondaire spirituel prophète Konde Polo Dominique elongo na maman Marceline Safala ozali molongo na ye o atikaka papa te accompagnera papa partout pe na ba délégation nyonso o ba accompagner ki moto na Nzambe bolanda malamu ndenge milulu ekoleka avec impact na idéologie. Amen libota. C'est l'entrée du secondaire spirituel, prophète Konde Polo Dominique, descendant d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, collaborateur direct de Jésus-Christ. Et nous voulons commencer le culte unique ici à Lualaba, précisément à Kolwezi, au sein de notre stade Manika. Mesdames, Messieurs, suivons ensemble le culte dominical unique ici à Lualaba, précisément à Kolwezi. Amen Libota. Amen libota. Amen kizazi ya Mungu. Amen taifa Bwana. Bana na Nzambe balingami ya Jésus Christ de Nazareth elaka ekoki po ete totumbela Nzambe na biso mbeka ya kitoko journée ya lelo. Mitema nyonso efungwama. Basusi elongwa bangambo elongwa na kati ya motema. Tala motema na yo soki nde kwazali awo. Boza na engambo bosenga na bolimbisi. Soka za musika après culte lukaye po ete kolo likabwache kati na yo esala lelo. Kwa hivi dakika moja kila mmoja angalie roho yake. Kama wana bikwazo bisilani tosha. Kama mise na malizika tafuta ule muko naye ma problem
muombane huruma juu upate baraka. Dakika moja, kila mmoja angalie roho yake. Amen. Amen libote na nkolo. Amen taifa Bwana. Esengo be esengote. Est-ce que mbula o ezali penza mbula ou bien ezali penza mamouin? Ah, vous comprendre déjà, hein? Tokotanga lisusu makomi pona bandeko oyo bakotisa saipi pe bao bazwaki makomi te. Esaïe chapitre 18, le verset 3. Isaya sura 18 mustari wa 3. Tutasoma hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vous tous, habitants du monde, habitants de la terre, voyez la bannière qui se dresse sur les montagnes. Écoutez la trompette qui sonne. Amen libota. Amen bandeko. Bana na Nzambe balingami ya Jésus-Christ de Nazareth. Baponami na nkolo. Sélection ya Nzambe na kati ya mokili. Pona koyanga na esika moko. Pona kozela ye po ete aya kozwa bana na ye mokolo yango. Amen libota. Yangwana mato ya molimo efungwa maka pona koyokaka mateya na kati ya liloba. Distraction ezalaka penza te. Amen libota. Ya solo makambo oyo prophète Esaïe akomi. Ezaki bisakweli Nzambe abandaki koyebisa ye ke makambo oyo ekoya kosalemaka. Yangwana komaki makambo oyo na kati ya chapitre 18. Makambo yango nini oyo ekoya kobimela na mokili Afrique. Amen libota. Sine bandeli wana balobi terre où retentit les cliquetis des armes au-delà des fleuves de l'Éthiopie. Amen libota. Ya solo place wana minduki ya molimo ezali kobetama. Minduki ya musunite. Seke baponami ya Nzambe. Messager ya Nzambe bakoya na kati ya mabele yango. Kotalisa vérité ankolo. Amen libota. Balobi bakoya ba messager rapide. Bakoya na ba masua na bango likolo kaka ya mai. Bakokita na kati ya mai te. Elinko lobete makambo ekotala vraiment mokilité. Makambo ekotala likolo eza makambo na ya. Soki ozali koya na kati église oyo kolukaka biloko ya musuni toyembi na loyembo bitu byote bitaba kotalaka makambo penza oyo asese mingi te tiaka ngoma po pembeni po ete nyonso koleka molimo na yo nde esengeleke ne pa tata. Yango wana na kati ya mabele yango batindaki déjà ba messager rapide bazolobela yango bien au-delà de fleuve de l'Éthiopie. Éthiopie est un pays Afrique. Amen libota. Au-delà de l'Éthiopie, ceux qui montent en tellement qui kuna azotala après Éthiopie kuna na Afrique centrale. Makamango eyato eyate. Boyambi angoto boyambi angote. Voilà ba messager rapide. Babane koya déjà na tango akala mais mokili babana ko sosola bangote. Amen libota. Mabele na bino yambaki déjà prophète Simo Kimbangu. Amen libota. Mais ba Congolais ba sosola qui était. Ebele ba mandai koya. Sikasikoyo bazali koya pona kotia elonga kotelemisa drapeau po ete bana na Nzambe balanda po ete bazwa bomo ya se. Na Congo ba ponami ya Nzambe bazali to bazali te. Bazali batonda mina ba province nyon. Amen libota. Yangwana sikasiko batindi messager rapide aya ko sonner kaka trompette. Akuya pique tuile baragumu. Mais oyo sonner eza sous premier te. Eza sous deuxième te, troisième te, quatrième te, cinquième te, sixième te. 7e trompette.
Amen libota. Alors nakata 7e wana makambo ebele. Peut-être trompette so bazali ko sonner yango ezoko lakisa likambo. Soki bazali ko beta lokole nakata mboka ewo lakisa message to likambo ezali. Lokola na tango akala Israël bamonaki pasi na Egypte. Peut-être nzamba longola bango na Egypte. Moïse atindaka Josué akende ko beta siko trompette pona ko lakisa bana nzambe balongo Egypte bakende Canaan. Amen libota. Amen bandeko. Mpe tango ba sonné kaka trompette peuple nyonso balongwaki na biloko na bango nyonso destination Canaan. Lokola 7e trompette pe ebetami. Amen libota. Bokonzi ya nzambe nyonso oyo babotolaki na mokili. Nyonso efe longwa na maboko ya batu. Nyonso esengeli ezonga epai na ya. Ebongisiko mokili. Bapesa lokumu epai batu te. Me mokili sika sikoyo epesa lokumu epai na ya. Les 24 vieillards bango nyonso bafukamaki liboso ya. Amen libota. Alors sika sikoyo mokili nyonso bakumisa sika siko nzambe. Batika kokumisa batu. Mutu nyonso sika siko apesa lokumu epai na nzambe. Amen libota. Lokola 7e trompette ese nyatami. Messager oyasuka. Aeko nyata kaka 7e trompette. Lokola yango eleli. Na muto azo nyata trompette. Ye moko nzoka nde azali trompette. Amen libota. Ye moko nde trompette. Lokola anyati yango. Misala nyonso ya molili. Ekufa to ekufa te. Misala nyonso ya satana. Ekufa to ekufa te. Makambo nyonso siko bata mukili ba manda kosala. Kokende lisusu na bangomba. Tokende lisusu. Makambo na mayo. Amen libota. Lokuta nyonso ya kokumisaka batu nyonso na mai. Poete 7e trompette esebeti. Topesa siko lokumu epai na ya. Amen libota. Amen libota. Amen libota bandeko na Kristo. Asante sana jua mvula tunafanya au moins 40 minutes. Tunafanya au moins 40 minutes. Tout le temps kama tunakuya hapa Kolwezi jua culte mvula inakuyaka tout le temps même la fois passée. Leo kabisa mvula anakuya. Jua kuya mvula ya kabambe mais Mungu anadiminie mvula ile. Amen. Hapa kanisa neno la Mungu bandugu yangu kwini imani, kwini mapendo. Fata neno la Mungu jua ufata salama, mfalme wa mbingu, important mfalme wa mbingu. Tumshamu pamoja hapa, iko na furaha sana. Kanisa kweli, kanisa ya Kolwezi inapanda iko salama, iko kimya, iko tranquille. Nashukuru Mungu, tumisha Mungu biko kimya, biko tranquille, biko calme. Auparavant c'était difficile. Auparavant il n'a calé que tout le temps problème na batumisha Mungu. Kama lelo tukona salama. Mungu abariki batumishi bote ba Mungu akolwe. Ba mama, ba papa,
boko na kimya. Mungu amebariki bote, amepatia salama ya yulo, amepatia mapendo mingi sana. Prochainement tunakuya kabisa. Kama tunakuya kabisa, tunafanya meme une semaine trop. Amen. On fanya même une semaine après, iko problème hein? On a supporté. Benemi bana piéger ma piège même na temps na rudia au bana piéger mam mingi sana. Mama mubaya ya m'accident 2 fois comme cela. Mais beko batoto. Beko batoto. Kanisa neno la Mungu iko kanisa ya Mungu kweli, ya kweli sana. Amen. Savez, niko na furaha sana jua imani nuko nayo. Nuko ni imani, nuko tranquille vraiment Kolwezi. Mnakaleke kimya, mnakaleke totalement na furaha sana. Sasa hivi vraiment kama tunarudia tunasema kuna sasa banduku Kolwezi kupanda. Yeye inapanda. Tunabeba histoire le vrai. Vraiment accent sana banduku bote ya Kolwezi. Kama ndiko hapa prophète Konde à cause de l'andambete, c'est pas moi Dieu. Miko ouais mutiote hapana Mungu ako moja. Prophète Konde ako mtumisha Mungu. Kama ndiko hapa Mungu eko partout. Konde mtumishi wa Mungu leo na existe, kesho anaenda. Amen. No kuadore Konde, jamais kusema prophète Konde Mungu. No. Mutu comme mutu yote. Tunajua Swahili nasema. Tunajua kidogo eh? Swahili yangu kidogo. Nilisema bien eh? Okay. Mungu abariki Kolwezi yote. Hii kanisa neno la Mungu frère. Hii kanisa neno la Mungu anatupatia nguvu sana, nguvu ya mfalme wa mbingu. No, hapana nguvu ya dunia. Hapana nguvu ya Satan, jamais. Nguvu ya Mungu. Uko nayo. Frère, uko na nguvu ya Mungu. Mama, uko na nguvu ya Mungu. Tenya queen imani. Kama uko ni imani, Mungu anakuprotege. Mungu atakuprotege siku yote. Leo kesho anakuprotege. Mkono Mungu iko hapa. Amen. Bande kuna Kristo. Tuna interrompre hein. Sengele buzonga la banda kuna kimia mbula polisa binote. Vous avez supporté la pluie, c'était bien, c'est bien. Mais ça devrait être un peu comme ça s'annonce depuis torrentiel.
Mais des pluies torrentielles, je n'ai jamais aimé que les tempêtes puissent souffler sur les enfants de Dieu. Parce qu'il y a même là des tôles qui sont déjà détolées, qui sont un peu coupées, ça peut tomber et puis ça crée des problèmes, ça crée des dégâts. Amen, Bota. C'est à tel point on a commencé, comme on a toujours dit, qui est bien, qui finit bien. Pourvu que nous sommes arrivés à terme de notre culte dominical, mais qu'on n'a pas. Vous avez déjà entendu la parole. Parce que vous voyez que déjà un message. C'est vrai que on avait le désir, on commence en Swahili, on termine en Swahili. Plus tard, ça sera comme ça, à tête posée, parce qu'aujourd'hui, c'est une journée un peu mouvementée. Et la journée va bouger, ma cérémonie est belle. Et bon, mon bino cérémonie ngeza la wato ba tumba nani to éviter. Pour ba même ça prophète qu'on de ba problème. 4 ans dira makamba ko samba na ko samba. Et je tiens à vous remercier infiniment parce que les bota kolwezi vont parvenir ko somba lupango pour l'église ya wasala libota. Tocha bina lususu na lusamba. Mnaomba Mungu ampatie franga mingi utumike kaza ja kuyenga kanisa yote. Nunayenga, nunatengeneza, Mungu anatusaidia. Amen, libota. C'est vrai, c'était une belle journée. On devrait tomber sur la 18h. Mais vu temps, les installations sportives, aussi place à battre 18h. Kolo plaisir makasa longola ki moi ndende za kamabe. Mais climat oyo na mu pepezo talikolo na luboko na tata. Monite na sengo na ke o baza malade kolo si alongola malade nyos. O baza na problème. Magonjwa yosu inaisha. Tenya kuini mani. Beko na problème no satosha. Amen, libota. Beko kolwezi beaucoup gentil, très gentil. Et puis c'est un plaisir à voir dans kolwezi. Vraiment. L'accent sana. Pour la parole, on dirait inaperçu, n'a pas méchant. Inaperçu n'a pas méchant. Me vu n'a pas élu. Rien que bali ba comprendre. Naissance à Christ à Jérusalem, Isaac inaperçu n'a pas habitant à Jérusalem. Inaperçu, mais aperçu n'a pas marge. 3. Gloire à Dieu, n'a pas ba marge vous avez belé, on va simbi, yenda na tata, kola simba bino, abattre la bino, ata mon donio so ba boy na bango bino ba bosi bon dimeli, vous ça déjà plaisir yaya. Est-ce que kolo a regretter kola mona passe na mutema, vous a déjà belé ba yike bo vandouane. Bapona mna tata bamona na libota kolezi nkolo azwa lokomo yikampiko ata pasi ata isengolanda dilo frère sœur mususu ekotikala ko bizala te nzamba linga aventure te tant que ça botama ki akuta ki bisambele mingi tant akola ki akuta ki bisambele mingi. Mais c'est Dieu qui a jugé qu'il puisse envoyer son fils pour aller s'imposer. Pe aya ba comprendre ba mal jabo mona ke oya uti pa na tata inde mwana onde yeyo. Marge ba chaki songi na roi. Mais le roi avait besoin ya ko adorer mwana. Ya ko pesa ba civilité, ya ko pesa ba honneur na mwana. Mais ba proche nde ba kosa ka église wana église ya magie. On n'aura pas awa magie otikala kotate. Église en église à Bakis, Mawatro, mauvais témoignage. Faux témoignage, contre l'église là-bas. Beaucoup de gens seront jugés. Et ils seront jugés sévèrement que Dieu pardonne le monde parce que Bino Bandi Bossi Bondi Mele Bele,
Kolalim Saramili Abato Baocha Tembe Bao Baosa la Satan. Il y a une question qu'on a posée ici, les 7 secrets à Satan. On n'a pas de droit, on n'a même pas besoin. Il y a Satan. C'est l'église de science. L'église à Satan de Basalaka, investigation, on a analyse à Satan. Nous, on n'a même pas de droit à ça analyse à Satan. On n'a même pas besoin de lui. Qu'il aille chez lui, compris dans mes airs. Donc, vous voyez, la cabine que Satan, Satan, Saliboy, Satan, Komiboy, ça n'a pas d'importance. Ce sont les mêmes gens que le diable envoie pour épater, pour découvrir les secrets de Satan. Ce n'est que Dieu qui connaît les secrets du diable. Et le diable n'est pas non plus ennemi en dame. Voilà comment celui-là qui n'a tata. Satan, comme Dieu a créé le diable, comme vous a créé aussi. Satan a créature, à chaque confiance, comme ange à Liboso a sa pouvoir, chance, puissance, que Asimba diriger l'administration mondiale. Malgré tout, à mon avis, comme la puissance, on va penser à se soulever. Il s'était soulevé contre Dieu, mais Dieu ne l'a pas haï. Il n'a pas tué. Akanga kutuyete ndeba lubaka tukanga Satan awa tukanga Satan atoko bengana peyete comme on est là il est là yende mtu apesa katale akinganda lati mabe ya pembe nanga pona ni Satan de azawana na mupepe na ye yende mtu apesa kaye kokinganda na niongo nanga toto sisikrit na kosenge mbongo nanga so apesi te kotozwana azo pesa makansi butum ernio sakota kasika bana na nzambazari ya kota andinga lingisa sans barrière. Yoko tokoza na barrière. Oyaki na mwande moi elembo Satan bakangena na barrière mais ye barrière ezate mu pepe. De mu pepe ya mabe oyaka na mukeli po troubler batu. Mais zamba ya mu pepe mala oyaka na mukeli po pesa mutuki. Alors mi pepe nyonso ebunda na kate. Yango na Satan akutani omoni septane nga Job. Job oso opesa inyosha ngona kumisaka yo mais so pesa nga nyosha mukili c'est dire bo balandaka biloko mukili bangwana nde balandaka mouvement ya Satan mais oyo basambela ka balingi kolanda biloko mukili te nde bana nanza mais ata balandaka biloko mukili te mais biloko mukili kolanda bango qu'on le veut pas ekuluka yo yonde koluka yango te yango nde eluka yo mbongo eluka yo bénédiction eluka yo yoko luka yangote luka ya ide kana motema nkolo pesanga pouvoir pesanga kimia mukona suka na mona mission na mais bota l'exemple de onabino mais qui lui a enseigné depuis l'enfance depuis 4e année primaire sona fuka mutambeto nzambe nana besoin mona yo la kisanga église onga na ressemble na mokilo nazano mwana 4e ndenge kutu bayena ye awa simi essence mukolo kutu menga mwana 10 ans na lembakate chaque jour atanzala ata uzanga mbong famille très pauvre mais je tenais pas compte de tout cela. Moi ce qui me faisait plaisir na luka église alla kisanga église o sa sala ya solo na kende kuna na sambela parce que na ebike so na sambela église ya solo mukona kufa na kumona ye celle oyo parole na bandoko mukona kufa na mona yo monanga tina sana se na yo kakayo yo kanga to solo laka 10 ans maintenant pourquoi na bandolo bateke nzam na koma musali na yo non ala kisanga je savais déjà qu'il y avait déjà des églises et je croyais qu'il pourrait y en avoir même une ou deux aux appellations na kende na si adhérer malheureusement le monde a toujours été compliqué. Et beaucoup des églises en rêvent. Tinde qu'on a bien zokola pour na souci à comment l'église, au surtout qu'on a pongi église telle, batondani. Oh, église monsieur y mona na rêve. Oh, quand a mukutu muke. Concession munene batu plein. Lokito makash. Je peux pas citer les noms, mais je savais. On écrivait les noms. Tel. La bien à Dieu église ressemble là. Ah merci mon Dieu. Lokito makash mundeke ba tiaka ba lokito wana. Ndeko na bina s'approcher pour kota. Voir na likolo kota awate na yebi kutu yangote na lingi kutu yangote. Oh, yo nani? Wazo do baboy nani?
Non, bato ebele boy, lokito makasi boy. Puissance boy, non, non, faut n'accord. Ce qui a zo d'Israël, on a zonga sima. Awa mir, mir penza. Mais kuna mir ya lupango bangombe, ba fil balbéré, oh ya bangombe. Et ça non bonacé. Je me te dis bon, je vais reculer. Si on a reculé, le coup là ya zo d'Israël, on a côté moi je vais sauter pour tango akolobana comme déjà na kati trop tard. Na reculer pour na sauter. Ozoyo katenge na opekisa kokota tena yebi yango te. Zelanga wana ba bruit omi ba soda soki baze ebele ba okima na ba bote hein. Bruit wana nabi oh ba soda ngo ba uta mbango na kimi na ke hotelema koleka ndana kwa na moi ver. Natali bato ba olandanga po natala banani wana ba soda ngo baza combien vieillard na nzete azoleka. Mwana olingo kotawa. Nzambe ayebi yango te. Toyeba yango te soki utawa. Les caca, continuez de yo chemin. Combien des années? Pendant tous ces 10 ans, beaucoup des étapes, je ne même pas citer Nios. Bana iloba. So combien na iloba? Bana grâce. Ba finga kabino, bana grâce. Batuka kabino, vous avez une grâce. Ba chiola kabino, tata yebibino. Amen, bande kona Kristo. Ata bafingi bo replika kate bango mo na nzambe na bango